basaka beboye na mboka nini o Félix oke kope Félix okoluka nini ozoka 2 millions na voyage nyonso salaka ba makangu bayo basi basombi kita entre Félix na FCC yo Félix yemoko ezali koyokana te bato inde pesa bakomi ba opposant président na bango na pouvoir ngobila lokola bafuta mbon lokola ba pesa ki esika wana ngobila lobi ngandela ekosasa ekopanza ezali kita entre Félix na IDPS. Bandeko balandi émission Tolobela Mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Tika ete kimia ya nzambe tata eingela omabota mabino. Tofungola basango na ba principaux titres bandeko balandi. Lelo ezali bongo investigation ya bourgmestre ya commune ya Lemba. Ta mususu bokozwa bilili pamba te ekoleka penza na mwangonga ya moi makasi. Tokopesa bilo bilili ta mususu bokolo mwalombi. Kasi bandeko balandi to ebite nini penza ezali koleka na moto ya ngobila la République démocratique du Congo, précisément na capitale. Le 31 août bandeko balandi tokolobela yango kasi tomi annoncer bino na ba principaux titres boyeba ete bato bapaya bakokita awa pona koya kotala lolenge nini babongisa pona kimia na République démocratique du Congo on a été que négociation bakokita déjà les 31 bandeko balandi tolobela pe makambo ezali koleka na ngambo ya FCC na cash pambate bitumba bizali makasi koleka pe INC ya mwana mboka Vital Kamerhe na ngobila kasi bandeko balandi bipai biso zomi bino bozo penza kimia poto landa manso na bolai bwa basango bandeko balandi bobo mesani na uti ko ebisabilo ete na ba principaux titres tokota sikoyo na mai oyo ngobila azali kosala na République démocratique du Congo bandeko to sola nano ekolo nini etambola mongo ya solo gouvernement et bimi na yote gouvernement bimite bozali koyeba yango pona ni gouvernement ekomimate na République démocratique du Congo ndo moni bazali kosenga négociation na lombango pambate crise penza ebandi kokota kasi to bana makambo ya ngobila to ebite soki esala makambo bele bongo ke makambo lelo bazali kopotana ye abandi ko nommer ba boko mesa azali ko nommer bango la ba vice économique nomaka donc ipona ngobila ipona ye amemi penza désordre donc Kabila tanambela bato na yeba ye ko telema balobi po ba boma République démocratique du Congo na tango yo moko mwana mboka Congo ozali penza kolala nazali ko yeba te nini ezali na moto ya ba peuple congolais to kotika ka pe koloba te pamba te to kokende kasi wapi to kolobela banani po ete kuna to sito mecha singala kingo soki to keye pa ina bango en tout cas to yebite soki to kozomba tika bobele to zali na droit pe mbele lokola article ya biso 24 ya mobeko konzi ya mboka et pesi biso bakasi ya koloba tika to lobaka to mobiliser to sensibiliser to conscientiser bobo mesenia po ete o ezali émission de bio éveil ya conscience pe éveil patriotique bande ko balandi ngobila zali ko nommer na ndenge moko lobi makaba Félix taliete bango président na bango ezali bongo Joseph Kabila Kabange mutu ako empêcher bango eloko azalité na ngambo ya Vital Kamerhe nini bazali ko pota la pambate Vital Kamerhe pa lingaki mwa bato na yeba bale bazala pe na kati ata ya bamoko mese bazota esika moko azota na moko na komina ngaba mosusu azota na makala kasi ngobila alobi niet na kopesa yo eloko te siko mwana mboka Vital Kamerhe bali kotala ngai nde pe nazali moto décideur ngai pe moto la pesa ki Kabila pe moi pema po ete pema ya Kabila esi esilaki tango ataki mwana mboka Shadari bato nyonso bazwaki ete ezali bobengele Vital Kamerhe moto jouaki rôle makasi yako kele kozwela ye Félix po ete bakenda na Nairobi bisika wapi oyo eboma mboka na biso ata kokoteka ma République démocratique du Congo bandeko balandi ete kama bobele na Nairobi bisika wapi oyo na yebisaki bilo na lobi le 27 juillet, si je ne me trompe pas, en 2010, bisika babo chabe bango so bakendaki babati bango nyoso ba Vital Kamerhe kokeleko yangana pona kotekela ba moni Rwanda ekolo Congo mission secrète bango oyo basalaki mission ezalaki peza ya ko bomba likambo kasi ngalo se yalo kola kelaka ko chimbola ndetera na bimisa ki yango pe na lila mabuku ya mikanda yango pona kotalisa peuple congolais kasi ata kotoko lobabo to ebite so to zali ko lobela banani bande ko balandi pema ezali na République démocratique ngobila lokola bafuta mbon
lokola ba pesa ki esika wana ngobela lobi ngandela ekosasa ekopanza lelo yo na mwangonga ya moi bokotala bilili ekopesa mela bino mokolo walobi po ete lelo pena na lembe ezali ndongwana kita po ete bokomesa vandi adjoint na ye déjà sabimaki esalemi boni bandeko boni politika na mboke na mboko wapi Félix omoni makambo yo ekonfiance na République démocratique du Congo basala kambo etende ko na ngai fala ko tika biso na mapona mi yango atako ya mabende ke tokendaki tala ndenge mboke komi bande ko tokendanga ma gouvernement ko bimate pambate Félix na mwa ndambo ya oya bato bapesa ki ye wa senga ki nesika alobi achabaji ezali kita entre Félix na IDPS kita entre Félix na FCC yo Félix yemoko ezali koyokana te bato IDPS bakomi ba opposant président la bango na pouvoir et salama wapi parti etikali na opposition et bongo mokambila bino ye akela ye na kati ya pouvoir et salama wapi bato ba IDPS botika kolala botika kolota bwali ba belole makambo bozali kosala la palati wana bwali ata ko honorer mémoire ya mokolo palati wana te idéologie na ya sele ki parti na ezali ya bino te bozali bato na liboma bato na maele mabe bato na mabelole bato bazali ba revers ndenge bolobaka na lokuta ya français ezali kondongo na mona mboka Félix Tshilombo kuna na parti na ye pona nini na parti batikela ye boyebi kazali héritier po ezali ya yete yango azali ko boma yango lolenge wana kuna bango balobi nini ya lobi apesa baachi place moko po ena baachi bakomaki moto moko baachi pe ayaki ko soutenir ye na makambo po azali mosinyaka ba contrat kasi bato ba IDPS balobi tozana moko te belete ba siège yango bapesi biso pe ya malonga te sikoyo kabele su baachi biso tolobi NON Félix asuki lisusu la parti na ye nde bayebisi ye baachi akela FCC baachi akele pe la FCC Félix akele kobondela ye baachi kuna tata na biso Hippolyte alobi ekosimbelaka ngai te mama jawa salama leko bama bato bawoli yo Félix olena bawi bakoma kuna bandeko Hippolyte alobi nga nayebi baachi te ngana baachi peteleki nga tolo yo soki baachi pesa ye tokoma wana bobu makambo gouvernement moyebi melite po IDPS alobi baachi akozwa awe pala biso te baachi azali muta FCC Félix alobi baachi pe to senekile mo contrat apesa kinga mo maboko boyebi makaba baachi allez tokuta siko ekomi boni ata ko pe basala ba kopa ngona bolole isa ko plus 49 kilame bokelo ko ne fampe 4 ata ko pe basala ka kope ya bolole nge wana la soleil ni tababe il faut ko moto basala ka be boye na mboka nini o Félix oke kope Félix ko dukanini ozoka 2 millions na voyage nyoso salaka ba makangu bayo basi basombi bofinga kanga ka pona pamba melki akotiela biso mwa video moko ya liwana acha moka kama lobo moke boyoka wazo bala boluba alinga ite boluba na tombi lokola beta mopatisa mwana yebiete azaki nani hao rwandais hao musana na ezaki kindumbao donc bato ndenge wana nde bato bakudiriger Congo mwana mwasi ozana Félix azaki na Londres en tant que rwandaise nani yebieta hao ndako na yeto yebite. Donc vous pouvez tourner toute une histoire comme ça. Alors vous voulez jouer avec toute une population. Elle était ici rwandaise avec sa sœur rwandaise qui travaille dans notre ambassade, l'ambassade du Rwanda en tant que rwandaise. Mais sa grande sœur est rwandaise. Comment elle devient maintenant congolaise? Sa grande sœur a fui notre ambassade ici. C'est elle qui l'a amenée ici à Londres. Vous jouez avec qui? Cette fille faisait le kindumba ici avec tout le monde qui a fait les chèques ici. Connaît cette fille, coucher avec cette fille-là. Malobalanga pela lobaki ngakati. Mama bato wana bantu baba ko shobele susu te soko kutelika la Félix be tout yozo yo pamboli siko bandeko balandi ekolo nini oyo demi yo ko bimaka ya boleya yo baba ndeko langa ya pamba eko kele ko sala eloko te mbongo eko lia matrata bana ko ngoma ko souffrir bandeko langa dala gouvernement telemi kasi na ngambo ya FCC nemi a telemi Enoki ngila losako bokuna kai jindete lotaki tumbate papa Nehemia telemi Nehemia ebisi Félix na pesio une semaine seulement poto sala o biso to sala mal ba yanga ite ba imboka Congo
ata ko boko inangai mama ata ko yoso kinde ko mobile sonde ko mwasi olobi souhaiter liwala nga la kufa mais liwala nga soki na kufi ko sala lokote liwala nga ndeko sepelisa bana Congo po ete yambo ngai na tika mokili oyo na zonga la trône ya papa esengeli na siko la République démocratique du Congo loin de là mon frère ma sœur ya ko boma ngai okokufa yo boko ponga la kokufa te mission nazala mo sur la terre yo éviter ko boma ngai te kosi soja ngai te pozali kosala pasi ya pambo bébé simbanga zape ngai kotala koseya di Congo te soko sabona lomba po ete baboni oseya di Congo oyo nzamba tinda bango po ete bayoka ngai po bango bazoka malako pe balamusa milimo bango bazali kotala ngai te zape ngai ko ba journaliste bali ebele zape ngai zoya bino o bosepelaka na bango o bakotombola bino o baboyi koloba solo ngana ali mona ya nzambe solo esikola nako bukela mutu lokuta te soka sali makamune malamu ata kwa lila kote kuna ata kwa lila kote mosusu mena kotele mbesa bango pona koloba solo bato bali na ngambo ngana kumisaka to pe na ngambo loko lingela peuple congolais soki peuple sali mabela koloba na ngana ali wala pona ko bomba likambo te na ali ala pona ko tombola moto te ali ko sala mabe na ali ala te pona mema moto la bojoba na ali ala po peuple congolais atelema afungola miso moye talata mona lobaka peuple congolais n'a pas côté la chaîne peuple aussi n'a pas côté biscuit to kosala mosala po alobi solo e bani kolobama alobi tala morobeli oya tombola ka mongongo soko zaki de sikala ngame yo solia misolo kala ndeko ko seso janga ite ko bo manga ite po za mokili nanga ite bande ko balandi ezali pasi pe mawa gima pendo wa boningo baba tselo de la reine ezali pasi pe mawa pasi pe ma na République démocratique du Congo mwana mboka Nehemi alobi ye moko alingi abimisa gouvernement et colonie noto na ngolelo manque ya considération à président de la République azata na valeur moko ata ya mokete pour le président de la République à côté la COP pour le président de la République ba kotisa sur contrat na contrat président de la République alonga ki maponami te président de la République à côté la ndenge ya moyibi na ndenge ya lokuta na ndenge ya lokoso tala lelo Nehemi alobi na telemi alobi Félix keba na yo maloba ya Nehemi botaka mukanda Nehemi alobi keba na yo Félix ko bosa na ba accord te oto sinaki ngai na yo ba accord wala basinaki na Kabila te basinaki na Nehemi ndaza sénateur ya ba accord wala bandiko bakati Kabila kakate Kabila tinaki Nehemi alobi ngai na oto sinaki ba accord Félix avova na le bonga ono yebi malobolo baki alors que bana yo Félix l'air est grave pour ngai Nehemi na yo ezali Nehemi nde mutalobi Kabila kakate Nehemi mais boyebi ke mwana soso soka ko vimba na nzungu yalinde mama na yali na se kasi moto akoloba oya koti yali bongo Nehemi alobi ye moko atelemi siko apesa gouvernement alobi na kote la bango ata mutu moko akolungba te moto akobakisa te be kombo bapesi yango siko boyebisanga mboka nini yo ekolo nini yo nation nini yo pays nini yo tribu nini yo banyoko yango modelo pe basakana na yango modelo yo boni bandeko pe toloba te tolankimo te toloba te mboke kokena ko beba mboke kokena ko kufa moto nyoso ko sala baka ese ngobila ko ekonomi ba gouverner na tango ese baka mo ngobila ko sala ko kyo sala poko mona tenko ngobila bibile bolala ngai na sala batu nga pona liambo de Congo komi copie ya batu siko ngai na yo ndeko pona ni to lingani te o pona ni to lingani te ngai na yebisaka bino na lobi bon mise ba moyen na bino ngai wa bino na yali na lobaka te bandeko banga soki nazaki na misolo makambo epene batanga na moto be na sila sali yango nali na misolo te nali na yango te mais bino boali na yango ndeko na ngai bosala ba moyen ndeko $200 ekosala soulèvement populaire te $200 ezali ka okeyo kabeli bato lobi na bango c'est fini $300 ekosala soulèvement populaire te na ote kolobela bilongo la tongo epa lipasa na ngai ino ya CNT live lipasa na ngai ingeta bana mvuluzi $1000 te $5000 te totika kokosa yo pese mitu $1000 kosala soulèvement populaire ya nini asomba nini parce que bapetela bazala posa ya matériel bazala posa ya biloko ba mama ya Congo bazala posa ya biloko oyo koki po basala basala soulèvement populaire ya $5000 ya $10000 ya $50000 loin de là vous avez besoin soulèvement populaire tête de kolanga
to miser ba moyen to solo là to préparer un mot. C'est lui qui fait la paix prépare la guerre de Kolanga et peine ne bali ba pesa yo ba Rwanda bazo ko tela biso la bitumba pour biso to banga et c'est biso to za makasi te to za makasi toza makasi po to bunde tumbe alinde mitema mabe ya bato bozala ba moyen besoin de financer te pour Congo ezala libéré bande Kolanga bo financer mboka oyo toza en amour du prochain mot à patrie dans le bien pas pas salangai bo pesa ba moyen ko bande Kolanga to bunda bato bako bunda bazali bato bako sala makambo ko sepelisa bato bazali po te bayindo basikola mais il faut avoir quatre bien ça domoni hermoko bato se balendi bakena côté wala mais ngai dalo bakala ko okele te poso kina kei bako pesa na misono na kozwa na kolia me bako pesa ngai pe ko bako beta na C4 ko ba obiksa ngai te ya mona ko okele te ya mona bila pepe ko mona bande ko balade Néhémie en Kanda contre Félix. Si on a évité Bandego, on va dire Félix. Bino siko bozo kanisa nini na makamune so ezoleka. Gouvernement ko bimatin de Kolanga. Félix a kaki biso lobby ebimi pi na yebse ki bato lobby eko bimate. Félix a kakemi. Azoka ila baji. Bato ide pesa botu na bato ide pesa makamuna zo baso na kosi. Bato ide pesa bolobi NON bacha songa na FCC. Na FCC be bacha telemi bloqué. Donc muta bloqué ba pour la fait, muta bloqué gouvernement Félix pour akaila bacha. Est-ce que c'est normal? Président de la République, s'il vous plaît, est-ce que makambo yozo sala président, c'est normal? Yo kaila bacha. Président de la République, il y a République démocratique du Congo. Sorry. Oye ni bo zoba bondoki bisalela tala makila ya fayulu ndenge yani ko tambwisa yo na motondeko obuma fayulu pa pon azonga pona misko makila wana ezongeli yo vengeance ya nzambe ekomi kokomiso bolole okomi penza nyama. Est-ce que yo ko bloquer gouvernement pour la bâti te ozui te ozobanga de baseka yo vite caméra koko mayo FC ça zui écoutez terminé bien le yemoko dans une semaine à ce que ça gouvernement bande ko bilo to tunenga ko bima monseya makamba classe abana ayako makamba classe ya bana bande ko langa l'école à l'état ya solo ezali kasi ba pesa biso liste d'école ngo to ke lokote la bilo so ba réhabiliter yango so ki ba bo za sali lo lenge nini ndeto ke ko yeba poto pesa bilo ba école ngo poto yeba si c'est vrai mais to ko bana ko tangela bilo ngo boni po ba école l'état to yeba ezali bon mais est-ce que classe ezali ofele ya mwana lobi en tout cas la zangi réponse à kopesa bino kasi lokola botuna kingai esengena ya lola bino vraiment ba école l'état ndezali mais to yebite so di ba bonisa ki yango to yebite so ki ezali bongo to ba beka kingani boki na ba école boki lo tangisa bala bofele mais to ko luka yango na la kibino penza la ko luka yango ko kele kotala soki pe kelase vous allez faire au filet pour bientôt le 2 la koluka vous allez moi kimé parce qu'on gagne la éviter bande comme ça so benga kinga bolobi maman c'est tolingi toyeba est-ce que première dame bakoki pe kotela yeba garde corps bakoki pe kotambola pe la bamitu kebele bele lokola tata mokonzi ekolo en tout cas bande ko balandi cause la première dame ezali institution te à moins que na yeba te ezali mobeko moko te lisusu ke soki mutaza première dame de bakotela ba garde te mais azali na moi valeur te to bakala lokota ya français esengeli ba memi aye akoki kozala na moi ba garde na to motuka moko mais soki ekomi ebele po sécurité kaka mobile ni mutako pesa yebango po ete batambola na kasi ezali penza mobeko te oyo ke première dame akotambola to nde bolobi na plaque na yeba tia to lokola pe te yaza mokonzi ya mboka te aza mokonzi ya mboka te alinde mwasi ya mokonzi ya mboka kasi yazali mokonzi ya mboka te azali mokonzi ya mboka te akoki kotambola te na lolenge moko bamona pe lokola ndenge plaque ya mobile na yali pe te mais mobile na ye bolingo pesa ye bagarde mais exagéré te ezali penza mobeko te ndenge tolobaka lokota li français kozala mwasi ya mokonzi ezali institution te problème au grand mabe et comme ils sont à critiquer autre la salle de pour on a rappelé la bibliothèque moi c'est bilo to to ki ngandela ya dole bino moi ça me konza mboka ezali mauvais côté allez moi ça me konza mboka comme konza mboka pas ko divorcer lelo akiye muso les aki mauvais et sengele tele melani kezo kake maye boni mauvais ko ngezo kake na Félix mais la base c'est ko kake melete parce que bilo boni base na baike o bango nyoso basali ba fondation basali ba ndako cela veut dire ko za moi ça tata mo konza ekolo et ali mauvais côté que
institution moko bapesa ke ye fata bona ba voiture zomi to te ezali pena bongo te na leki lesika wana na banzi boyoki ngai penza malamu kasi to tuna pe bato muso pe to kozongela mibeko to yeba soki pa ko tambola la plaque ya président de la république de bolobi to nini en tout cas wana nazala mona idée kasi kozala mwasi ya mokonza mboka ezali mobeko te azali na droit kozala bakengeli o mobile na ye kopesa ye ko bakengela mwasi na ye po eta komi mwasi ya mokonza mboka na nzela na ye pe bakoki kosala tata mabe kokengela kasi akoki kozala na cortège te ya kolekana to pe ya lolenge moko mobeko likonzi elobi kozala mwasi ya mokonzi ezali mobeko te na leki wana bandeko balandi bozali pena komona ete république démocratique du Congo ezali pasi pe mawa na le 31 bato bakoya mpona komilengele mpona kimia kasi ndeko bangai nini ezali kosalama na mboka o nini ezali kosalama na mboka o ntango ngalo tozali kolala bato mosusu bazali kosepela ntango ngalo tozali kolala bapaya bakoti baye kolela biso ntango ngalo tozali kolala bato mabe bakoti koya kosala ngai na o mabe ndeko na ngai lamuka ndeko na ngai bandeko bino obotuna kinga bolobi boni kasi na ngambo ya lamuka makambo azali kokele nini bandeko na ngai pona nini yo moko zali na miso zali komona zali na mato zali koyoka kasi zali ka kolinga kosala ndeko no mususu mabe ndeko na ngai na ngambo ya lamuka tikino lelo to ebina lelo zali kokende te to ali bobele na kimia to mona kimona mboka Martin Fayulu Madidi président élu avec 62%. Azalaki na boboto soki pena longi te la koka kokele te pamba te bino boyebi pena ki mekolo penza makambo na ezali mwa mobulu nazali evoloko ezali mwa pasi ya kokendaka babiloko mosusu po ete komona na babiloko wana ta mosolo bitelo bokuna na bato deja na sima lakisinga mote ya mabe ya koleka boye esengeli kaka kokimaka bango po atako Yesu Kristo abandaki pe kotala esika nini na kokini na monga nini atuna kipe mama na yalobi problème ni ezali entre yo na ngai po ete ngonga na ngana mekoki te ngonga soki ebelemi te na kokende te yango momoni ntango mosusu nazalaki te mais toyebi pe te nini ezali koleka pamba te moto akitani sikoyo na bokonzi wana ezali bongo mwana mboka abemba bombo tikino lelo nano toyoki mpenza lolaka ya ye koloba te kasi toyebi ete makambo azali kotambola kaka malamu nzambe akosunga bango bazwa likanisi malamu mpona kovunda mpona ekolo Kongo na ndimi te ke bato balamuka bakondima négociation à moins ke ezala mwa likao mosusu kasi wana nazali koloba palati na ngai mpe na lolenge oyo nayebeli mpenza makambo ndenge ezali kokende na maponami mwana mboka Martin Fayulu Madidi nde alongaki na ndimi te ke bakondima bakini na négociation à moins ke na nsima na biso tozali mobele kotala makambo bateli gato po biso tozala pe musika na yango te bato nyonso baboyi politike ya kiti polele kasi yo nanga congolais tolingi totambolaka na kiti polele totambolaka makolo ngulu tozanga eloko ya kolia tozanga kotangisa bana tozanga makambo oyo elongo bani ya malamu oyo esengeli mpona biso nini esengeli na biso kosala mwana mboka oyo tunaki yango lobi mama Oseya nini esengeli kosala ndeko nanga makambo ya kosala ezali ebele na koyoko etalelo lelo boye ndenge bolobaka na lokuta ya lifaranse na tandeli yo nyonso kasi tokosala te eloko moko te po ete ngai na oyo na kima mosive oyo eloba pepe kale tika molimo ne evanda na kima elobi matoko makinza asambola poshe eloko te tokosala kasi nini ata tolobi lelo ata na explike bastratégie ata mpe na etayele bino yango moko na moko lokola pe toyali na kati kobianza te eske tokolonga te yango ti Oseya abombaka makambo na ye na se ya libumu na ye po ete ememaka te eloki te ya kobeba pamba po ete nazali na misolo te nazali na eloko ya kosala te ndeko oyo otunaki ngo lobinga na bamama ya dei tobima ya solo ndeko na ngai tokobima lolenge nini ndeko na ngai olobilanga mama Oseya yo kaka koloba mboka ekosikolama kasi ekosikolama lolenge nini kaka lolenge na koyebiso te ye ndeko na ngai yo lingi misikola yango sikola ndenge nini balobi makasi ya moto to pe mungoya ya moto ya komipamela mabeto malamu eutaka bobele na bibebu bwaye ndimelanga kila ebiso mboka oyo kosikolama ndimelanga kila ebiso mboka oyo kosikolama mboka ekosikolama pamba te ngai nazali komiyoka pe na yebi eloko nazali koyebisa yo kasi soki tozali kokoma te na miloko esengeli tosala ezali po ete bato oyo bazwa mwaka tokobianza ya République démocratique du Congo bazali mitema mabe balingaka kobebisa misolo na bango na mayema zangi ntina toyebi pe te toloba to ya bato bayike bazali na misolo
parce que les bateaux bazui bambongo na bango balolenge longo banité moyen abebisa yango te na cause moko normal parce que ko bebisa misolo bango pobele na makambo oyo mazangi tina kasi soki penza ba imboka Congo ba oyo bazana misolo ya bango pe balela motema ya kolinga bande ko na bango ndenge bibili elobela biso to linga moninga lokola ngamo ko na milingaka mais likambo ya Congo to kosilisa yango avant décembre soki misolo ezali to kosilisa likambo oyo avant décembre toko benga na Félix, toko benga na Hippolyte, toko benga na bato tout wana avant décembre. Toko benga na bango. Pamba te maloba mabiso mayoka maka. E koma kapenza ti bisika o nga moko kutu la banza kate. Na moni moto azobenga la bokungu ikela. Na lobi mais c'est pas vrai. Moto abenga la bokungu, cela veut dire naza ko koma esiko mutakoma kate. Cela veut dire bato nazui félicitation ya moto la bokungu ikela. Ba ba yebi bokungu ikela. Mais nazui moto akomela ngai mama longonia losako bode kiso nzako mbaleko pe na loki bongo bisalinga chambre pour na bokungu ikela s'il vous plaît. Cela veut dire bato ba la biso. Bato bazotala biso na mona na boma na hotel moko bato bafanda balobi to tiaka TV pe bapesinga image. Ça veut dire message komaka mais tozozanga mbongo Congolais aza na posa ya kobunda aza na posa ya kobunda ngala vanda kala bango nazo solo la bango tozozanga nde mbongo soki mbongo ye to miser ba moyen wana avant décembre quelque chose pour la République démocratique du Congo mais ça mbongo ya $1000 te eza mbongo ya $2000 te ya $5000 te il faut avoir de l'argent. Tant dans le mbongo, cela veut dire mbongo. 2000 T, 2000 euros, c'est la soulèvement populaire. Non plus 5000, non plus 10 000. Il y a moins de soulèvement populaire parce que la stratégie, là, ça demande beaucoup d'argent. Donc, c'est que les bateaux à malam, bateau baza malam, tout banda koso na bango, tout ça la malem. Mais est-ce que yo, mutunanga la tunyo, olinga ke kolo ayo, yo peso milinga kayo moko, yo ndengo za no milinga ka. Tant que mi talaka o mi sepelaka ke lolenge yo zali soko mi sepelaka ndeko koluka ngapo to bunda to libérer kolo abiso mais soko mi sepelaka te tala ndenge ekolo na biso ekolo pa ya ba Rwandais même ko les ali na bamboka oyo to kendaka ba kolo mboka wana bakobenga na biso tango bakobenga na biso nde okoyeba place ni yo ta ndeko ko bosa la ba origine na wote ko bosa la ba origine na yo te. De comme benga benga nazala nga fwa kumputu mabete oza fwa kumputu mais na mona ba fwa kumputu mususu bazoluka moyen ba expatrier ba ya Kinshasa na kolela okasi mbote solo banete ndeko na ngai to bunda eloko tika na République démocratique du Congo malamu mais so c'est possible botulenga gouvernement expliquer pourquoi bloquer pour ani lobi bimakite botuna kinga boy na yebisi bino bo poser ba question etelo na yebisi bino ndeko eloko tika ni moko ya ngai na auto sala to balabala bato bakobunda bali ngala zakala bango je vous dis petite sœur propre masola fourni nazala kana bango naza kolia na bango naza kolala na bango longo nya ba maman résistante longo la ba maman combattante merci na bino mama de polonais merci na mama veve merci na bande konyos poete ba misusu tambalali ba mama tina balobi mais yango te toza na posa ya koleka toza na posa ya koleka poto bunda il faut tala bande kolanga soki bomoni ne ba petit bazoni okwama bomoni ba mama bazoni okwama bomoni bilenge basi bazoni okwama ngana otambola neti lobi nazaki na nsele mais na oki pasi naki na nsele na oki pasi na tali boy nzambe na ngai vraiment oyo lobala mwata ba messie mutu la kingo mazani mayaka ko mutazala mayaka mazala kingo te bande kolanga to sunga République démocratique du Congo eza patrimoine na biso bozoba nyoso bazosala biso pour abingi biso balash bozoba nyoso bazosala biso pour babi Congo azala makila mosusu national étranger boka bisinga lobi océan te soki yo moko bozala ki ata 10 pe ba pesi ba possibilité me bo libérer mboko ngai papa le bien ali parce que total la kaoto lobi non c'est pas vrai une femme comme toi te tika nzamba bomba yo ngabi papa ata bino so bopesa ngata biso na ozwala ngapo na ndimete ke bilo boza batabatwa siko bande kolanga to baluka na biso kaka to kende ka komba bozala to bundi lobi e comme na air moko to kile biso kolia kola meto ko silati
C'est comme mboka na biso, bana na biso bakoko na biso, serment de liberté, to pesa ba koloni. Yango na sengi na onde kolanga. O mama se o senga te na bayaka ko senga pour l'année. Ezala bato musu bandaka kanga mutu ba benga kama mose quand tu as besoin de quelque chose du le moi na ba français la bino. Ta on a oyebse boy. Location. La siko ngala linga bongote. Oyebse nga pour la kanga. Ya on a linga raté. Mais na ko processus tout ça ta corbeille na ino. Na les canapés qu'est-ce qu'on a senga na on a telle personne pour ndebo ba senga na senga na ta so bo tia combien. Merci na bino nyonso ega ko informer le gouvernement qui m'a aussi. Mobila abomi mboka. Abomi Nemi akaneli Félix. Tout est là dans l'économie zali ko ya gouvernement kopima. Mais na lakini bino était là au pesa bino nene beaucoup mais ça lemba azo vanda lelo penesengo na ye. Ah mboka la biso ya mawala aime servante maman del maman mokunzi mo benga te il était problème joli qui est. Ba maman na ngato. Nzambe apampola bino. Merci la Bible sur le fidélité pour la démission de la. Merci vraiment la maman Adei la confiance pour l'amour. Merci la petite nanga kaka ndé tout sur l'anzamba busala. Merci penza na bino tout au bosse pelaka na océan té. Tika nzamba pa pour la bino mais kaka vérité la ngande yangoyo ezo sala bilo passe. Kasi melkia ko zanga té. Ko tshela biso video ya tata na tombi penza kaka ndé océan le baraso mabe océan za ni wapi. Abe oseza li nini toka na zolo ba ke Félix azoko kate bino bolingina kosa bato ke Félix kasa ko kapala BBC gouvernement te ndeko langa to sa no débat bongo te linga Congo. Merci na Melki Penza mobalo ya pembe oya sala kama makambo esepelisa ka motema ya bato tu soli bomoni bilili ya lelo bomoni makambo so zo leka lelo ino kengela jengeta lotaki tumbalo sako kokulaka ezali bombo kasi ya Melki mobali ya pembe. Bandeko, merci la pape directeur à recherche stratégique. Merci la somme qu'on disparaît à l'émission Mangai. Ngai na pino, to bengana. Ni passe à la ngai no, ya CNT live. Tous les nagaté, mais na zolo bandé, to bengana pour tout le monde pour Congo. Tika nzambe ya Congo ya kanzamba pour mutolendo. Amuna ba combattant nyoso ba bundeli nyoso ya République démocratique du Congo. Amuna ba tu nyoso ba za ba très té. Amuna ba tu nyoso ro ba za ba ndokité ba journaliste très té. O bozo ki ko lia ba mbongo. Na baye bino na baye bino bandoki ya ba journaliste to kanisa ki tozo sika moko to kanisa ki tozo bunda pona mboka ndoka bino boyela ka ba profil bino tika molimo ya Simo Kimbangu tumba bino au nom de Jésus-Christ tika molimo ya Simo Kimbangu zikisa bino moto Congo congolais, vive la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse le Congo, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Bye. Yebiete. Azaki nani hao? Rwandais hao. Musana na ezaki kindumba hao. Donc batwende ngwana nde batwa kudirige Congo. Mwana mwasi wa zana Félix. Azaki on a Londres en tant que Rwandais. Nana yebieta hao. Ndako na yeto yebite. Donc vous pouvez tourner toute une histoire comme ça. Alors vous voulez jouer avec toute une population. Elle était ici rwandaise avec sa sœur rwandaise qui travaille dans notre ambassade, l'ambassade du Rwanda en tant que rwandaise. Mais sa grande sœur est rwandaise. Comment elle devient maintenant congolaise? Sa grande sœur a fui notre ambassade ici. C'est elle qui l'a amenée ici à Londres. Vous jouez avec qui? Cette fille faisait le kindumba ici, avec tout le monde qui a fait les chèques ici. Connaît cette fille, couchait avec cette fille-là ici.